Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Sylvie Mode officiel TV. TV. Site ya mama na biso Sylvie Lukeba. Bolingo ya ba handicapé. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous na site oyo Sylvie Mode officiel TV. Sylvie Mode officiel TV. Boya, bosabonner na officiel TV Mode Sylvie TV. Bosabone, bosabone na site ya mama na biso Sylvie Mode TV officiel. Boya kosabone, boya ebele. Bohésite te, boya bosabone, bosabone, bokozwa makambo ya kitoko. Bosabone, badiversité nyonso ezali makambo ya kitoko sans polémique, parti pris te, makambo moko ya malamu na site oyo Sylvie Mode officiel TV. Oh. Site ya mama na biso Lukeba, bolingo ya bendika mpe mama Sylvie ayeli biso site moko ya malamu. Boya bosabone, bosabone, bosabone. YouTube oyo bozali komona ndeko na nga eza na makambo ebele ekoki kobebisela yo mpe makambo. Fio nayebisa bino populaire na réseau social akangi masolo akabelo eza Olga mokonzi akabelo ba original. Bosanti bacouleur, bobenga biso, bobenga ata na Kisansa, tooteka, toteka partout, biso toteka partout, monde entier totambola nde toba écart na biso plein de kabelo. Obengi biso, toye. Oyo eza bulo na ye, bayeba mbula ebele babi ye mokonzi, babi business elalaka na ndako na ye. Omoni, bosentir toza na kati ya Kisasa, biso oza na koto oyo. RDC eloko ya makasi. RDC suka. E bobundana na poto na bino, toza na mikolo koto oyo, bobenga biso, bakabela kitoko eza. Bobenga esa biso bien makasi. Bomoni biso Olga mokonzi na Shoprite, esa basha na biso. Bomoni, toza na kati ya Kisasa, eza te ko tricage baa na Ngola ete nga na Ngola te, toza na Kisasa. Baplaque yango babino aza Angola, baoloba bongo, baplaque yango baomona batelobela, baomonake toza na kati ya Kinshasa, kitoko makasi. Bomoni ya Shoprite, toza na Kisasa te na Olga. Chez elle, baloba chez elle. Toza pa Olga mokonzi akabe, bosentir botala ye boye. Toye, toye, toye vraiment, omoni. Donc ça va, ça va, ça va, ça va. RDC loko makasi, toza vraiment à l'aise, très à l'aise par la grâce de Dieu. Nzambe azobatela, donc toza nanu totala so tozonga. Toza na biso nanu, biso oza na Kisasa, toza nanu babana di babebe, toza na Olga. Bomoni kabelo, eloko yango ebomako, eboma bango, etekeli nde eboma bango, babana suka, babana babebe. Wana Olga mokonzi akabelo, bosanti bakabelo milai, babebe, bacouleur, bavrai chéri. Toprofite toyebisa bino ke pa Olga kabelo, boyebi ke eza original. Nayebisa bino, fille ya populaire na réseau sociaux eza.